Bienvenue dans tolobelavie.com, votre site d'information. Bisous tous à la ravana, juste pour vous informer. Tolobaka, vous informer, c'est notre souci majeur au Tozaranango. Nalekia, juste pour vous annoncer. Banda Lelo. Bon, bandozo émission Oyo, il y a Ndekonabiso, Aza prophétesse Déborah. Fistine, donc bon de soir émission chaque fois il y a Ndekonabiso prophétesse Déborah Fistine avant de l'éca avant de le bel avis et à zan témoignage et belé oyo et c'est vraiment peuple de Dieu bino bato bolinga kao bino bolanda kabiso na tout le bel avis bo bolanda kaye vraiment na bengi bino tout oyo bolanda kabiso bolanda kande konabiso oyo makambu Eza ebele akobimisa vraiment ba secret ebele oyo nzambe atie katina et donc rester connecté dans tout le bel avis sotolobité mutakolo bazate. Alors à chaque fois que mon émission oyo bozape yango te parce que eza vraiment na makambu ba témoignage penza vivant oyo leka oyo leka ki na vie naye oyo nzambe zo continuer ko sala pona ye donc natike lié ye mutazo vanda awa po appelle Sabino témoignage. Merci. Oui, bien-aimé, bonjour. Bisikanyo so bozwami bande konanga na kati na kolo. Donc naye awa pona kotato la monnaie na nzambe, kotato la grâce au nzambe sali kati nanga. Donc pona témoignage parce que désormais à partir à lelo bo bando landanga na kati na site ya tolo belavi ya ndeko na biso frère papi nzambe ya pambola. Avant que na banda bien-aimé, toute chose, il faut rendre gloire à notre Dieu. L'adoration l'appartient. Nzambe akokana kokota biso na eteni ya prière dans le nom de Jésus-Christ. Roya bo santa koria bo shekiria bo sa Rabo koria monta isai bloy Jesus gloria nzambe na bomo ikolo mo santu Yondo za nzambe oyo na yeko tombo la kombo na o seigneur na kati na o isika Papa tango na kanga ka misu pona kotala ete nkolo bisika na zalaki yondo bimisinga Tango na kanisaka ta na se apongi nzambe na yebiete na za na nzambe mosusu te kakayo Yango na yeko neto la monene na yo Nzambe na zo tika ete nkolo temwanyajo bisika Sika we kope samela. Bana na yon zambe ba zale difye. Bana na yon zambe ba mona nga te kasi ba mona yo. Zambe na zane loko mosusu te mosantu na lola. Na loke te nzembo elobye te na koka koyembe la yo mosantu. Mena zana ma loba ya koyembe la yo te nzambe na bikamwa. Na lingina loba kake loko moko Jehova saya blondo koriabo shekeriabo sa. Hallelujah hey bloy. Yeni mo jine jine wewe Hanifo jine jine wewe Yonifo jine jine wewe Yomifa nime jine wewe Ramo te kiria bo shekiria Yondolo bo shekiria bo santa Yebo saya blondo nzambe Yondolo kolaka nzambo lokotaka Moto ya zangi tina pwete yopesa ye nzambe tina Yonde nzambo lokotaka bao bazali ya kobwaka mankolo Pwete yopesa bango bisika nzambe na bikamwa Yonde nzambe otalaka lolenge ya moto te Yosalaka na lolenge na yo nzambe Moto mokote ako kiko pesa yo mitindo kolo pwete yo pambola Moto mokote ako kiko pesa yo mitindo pwete yo delivre Moto mokote Kote na sena mokili yo nzambe Pwete nyose kelami na yo mosantu Nyose zali kaka na kombo na yo Mosusa zali te mosantu na ngai Na ebiete nzambe yo ndo benga ngai Na ebiete nzambe yo ndo pona ngai Momo kili ba desida ki nzambe Pwete na sale la bango nzambe na bomoy Me otika kingata mokolo mokote yaya Oh le Père éternel Jehovah
kabosa ya blondo shekeri ya bosa rikabondo kori ya moti ya blofasa ya blondo rinda oseke ni obose ya blondo chine efolo mochindi kabifola aisplondo Jesus Christ rikabosa ya bosa ya bosa ya bosa ya rakori ya bose keri ya bose keri ya mosa ya brai. Alléluia Jésus. Merci le roi des rois, le tout puissant et le tout suffisant. Ton nom est notre Père, le Dieu d'amour, n'a pas molio na commission pour na bolingo na yo, na kombo na Yesu Christo. Bien-aimé, na katina nkolo, na lobaki que na yokota disabino trois parties. Na zokota na première partie. Première partie, c'est qu'on appelle la maison de mon Père. Et si ka na botami, et si ka origine nanga e utaki. Lelo na yoko témoigné pour être naza victime de la sorcellerie. Comme dit Naoutaï Koloba, Naza Mwana ya chef coutumier, génération en génération, na katina libota nanga, toza génération ya ba chef coutumier. Et oyo nyonso oyo salema kinanda ko ya papa nanga, ou ya mama nanga, natikala koye bangote, mais par la révélation, ne nzambe ayoko talisanga makambo oyo salema ki. Naza soki tolobi bana chef coutumier eza libota oyo bana baza ebele. Bana baza ebele, c'est-à-dire naza na kati ya bana papa na biso abota biso au moins 20 quelques de bana, au moins 23 24. Na kati ya 24 naza 20e, donc kolobai tazaki na basi ebele. Papa nanga azaki na mbongo ebele, azayo travailler na ba ma belge, azanki infirmière. Et à cause de cela, azaki na magie, oyo babengi magie blanc, oyo famille, peut-être le lotan nazo témoigné, famille bakoka moi bamso ba mona nga mutaliboma, parce que toyebaki angote mutu moko, ayebaki makambo papa nanga azaki ko sala tete, ozao mona e mutu moko azaki na mbonga, azaki mayele, azaki na makambo ebele ya kitoko ya malamu. Mais kokota na mozindo ya makambo ya sorcellerie ou bien ya magie mutu moko ayebaki angote. Tant on a komi nazokola déjà l'air na botami esika problème nanga ebandaki. Kombo ba pesaki eza kombo ya opango. Donc eza ya tata mwasi nanga. Kombo ya famille eza Lukika. E lelo naza lisusu na kombo wana te parce que nzambe alongolinga na kombo wana abimisinga na origine wana eza te kenga mutu na deside po na longola kombo wana na ko explique bino comment nzambe alinga ki na longola kombo wana parce que kombo o ezali deja na ba pacte na monde na bango. Papa na biso abotaki akolaki na kati ya kokola nanga nazaki mwana moko nazako bela mingi. Donc bazalaki oluka ba sacrifienga me nzambe azako lingate parce que kombo ya Deborah eza kombo ezaki destiné depuis l'éternité wana c'est par la révélation. Nzambe ayoko tesanga soki ba parents nanga ba yebaki nzambe akokaki ko pesa bango kombo parce que za kombo ezaki destiné par éternité na kombo ya Deborah. Comme kombo ya Fistine e komamaki na mikanda te atake bisonde tozaki ba zairoa to même to yaki na poto mais to tikala kotia ba kombo ya ba prénom na biso na mikanda te et cela le Seigneur mukola yaki pona ko bimisanga na kombo ana a sanctifiaki kombo ya Fistine parce que ezaki na mikanda te. Yango kombo ya Fistine etikala. Na koluka nzambe pona kolongola kombo ya opango Lukika ou Lukika opango e nzamba yoko bakiselanga non maintenant naza nangweza kimia. Na ko expliquer bino kimia e uti wapi. Donc tango nazo kola na koyebisa bino ke nazaki mwana o na bela depuis na mutu nanga tino na makolo et sika mokote diable atika ki na kati ya vinanga alinga ki na kufa. Donc nanzela ba accident ba maladie mususu je pense lelo na ebiku tute soki ezala na kombo existaka ezaki soki nta mususu nazo naza ko bela nazo sanza boye babilo moko boya jaune mutezo bima ya vert ti lelo na ye bakate origine nini papa alinga ki a sacrifier nga ou soit
ale kisanga ou soit na sala musala na bango ya ba chef kuchime na lo baya kindoki men zambe ayeko talisanga ke azala kinanga a permettant que oh il fallait ba sala parce que lelo ayebaki kenako témoigner mais aboya ki ba inisienga. Maintenant histoire nanga soki botala ngo eza na kati na Job hein. Bible le dit que Job azaki intègre. Diable a lingaki ko détruire vie à Job. Nzamba lobieti zoanyo so ya vina ye mais molimo na ye o ko toucher ya ngote. Na koma ki neta ya Job. Nzamba za opesa nga livre wana ya Job à chaque fois avant na ye baba révélation pona tanga je sabeva. Pourquoi azo pesa nga livre ya Job? Donc histoire nanga e koma mi na kati ya livre ya Job. Et la tango na yaki epa ya Nzambe na tango na zokola makamu na classe donc ba yeko bebisa même étude nanga parce que nazaki tout le temps malade ba examen na ko salate na ko kende classe 2 jours 3 jours nazana ndako na ko kende classe 1 jour 2 jours nazana ndako ka à chaque fois bongo parce que ba lingaki ne na ko masoki nani. Tant que Monique nazo ko bazoko ka accéder pour na ko détruire ngaté ne Seigneur a eko talisanga ke na âge ya 8 ans et sika ba sacrifia kinga. Ba sacrifia kinga na ba idole na bango ya ba chef coutumier, ba sacrifianga na kati na zamba, ba sacrifianga na esprit des eaux, na esprit de forêt, l'esprit de l'air. Ba esprit nyonso o eza ko tanga manakati na mokilo yo j'ai été sacrifié parce que il voulait vraiment que na sale loko moko mais comme nzamba zai ko permettre te que na koma soki même atana lelo soki ezala que nzamba permettant ki na ngai ko zala o balobaka ndumba ya ko sakana te mais nzambe na mawana ye a loba ete loko wana a permettra yango te parce qu'il y a une servante qui est et qui la sonne. Pour ceux qui ont été bien aimé dans le bango, pour ceux qui ont été vraiment dans le bango, ils ont été dans le bango, dans le bango. Parce que deux fois, tant que nous avons été si à Pembe, à Zana Mobalité ou quoi que ce soit, nous avons été non. Et nous avons été esprit, nous avons été kati na mutu pour être dans le bango, nous avons été décidé qui va sala. Papa nanga azaki na mbongo tango mbongo esili na yeko mona ke na kati ya libota nanga ya esprit ya ba deuxième bureau naza na ba grande sœur baza na baza basi kitoko ekoti ti na ba nyesi nanga bango nyonso basi wana baza basi kitoko me baba la kati première position nanga likati na kati ya libota ezaki ke nga jamais jamais de ma vie naza la mwasi ya mutu msusu soki ata na ko bala te mais na kondi mate naza la mwasi ya mutu msusu parce que na moni ke za lien ya famille donc soki olingo bala il faut za la deuxième bureau soki olingo za la na libala il faut za deuxième bureau et loko oyo nga na bandaki et na je me souviens que un jour papa nanga isa kinga naye bisé loko na lingi naye bisé nga na lingi na tanga na université na okutana mobali nanga papa nanga alobaki ale toko mona et à partir à wana nde ba bebisa ki vi ya vi scolarité nanga mana mawanzambe na continent ki kotanga comme je peux et yeko koma ke un jour na âge ya 8 ans tozalaki na mboka ya Kindu. Mutu nazalaki na ye a ebisingai tokende na kilometre na 14e kilometre tango tokeyi nye jour bazwaki nga parce que balukaki ndenge nini ndenge bazoko kate maintenant tango tokomi na mai na bosani kombo a mai yango ya Kindu eza entre Kindu na kilometre et si quand même très le kaka mais donc na kati ya pont wana na yokineti na selemuki. Geste et salemaki ezaki geste déjà parce que na katia maiwana ezana ba crocodile donc ba sacrifianga na kati na mai na ba crocodile et tokenda kilomètre tant toke kilomètre
To ume la kutute na ebi juske la tango nzamba komi kopesa nga vizyo paske na aja awita na koye ba makambo na zo ebi sabino lelote. Tango to komi to ume la kate to zongi na kindu. Tango to zongi na kindu, une semaine apre, ba yuko ebi sanga to kende na mai, mai ango eza mai to sukola, kato zao sukola, me teme za ki salite biso to zao sukola mai wanate, ifale ko kendo sukola bilamba. Na tant on te na maiwana eza na place au batutu ba sukolaka après ya na place moko eza ba e ba bloc ça la vert donc soko ke kuno ko oko grisser pa okeyi na shit mais mutu to kenda na ye na ebite soka sala ke exprès atindinga na lande lamba tant on a landé lamba boum na koti na moselulu wana na dindi seigneur a ebisinga na age toujours à 8 ans eza na papa moko oya yaka na kati ya mai wana pona ko bimisa yo azaki koko nzamba la kisinga pe koko wana seigneur m'a dit ezala ki grand nzambe na yaki na ndenge ya bomoto pona ko bimisa yo na kati ya mai wana donc et à partir ya wana ne makambo na vinanga bazwa ki aksen ya ko détruire bon moyinanga eza papa nanga na parmi bande konanga ya basi parmi bande konanga ya mibali ba msusu oyo papa pesa bango kindo ki baza tilelo bazo sala misala papa malgré papa kufa mais bango nde bazo sale l'esprit ya tata nanga pona ko tinde sika nyonso nyonso na ko lukana ebisa bino na moma wana et nazo kola na yoko mona ke la maladie est komi chaque fois malade na komineti mutu ali boma soki na beli donc mutu on dirait zo luka e fongwama donc bazo luka ba pesa nga li boma mais na monde oyo nzamba permettra ka te mais na monde kuna tan na komo luka nzambe na yoko mona ke nazaki deja li boma na kati na monde na bango nzambe a protejanga nazaki kolota soki nazo lota nazo mona papa nanga na katya mai mais entre yenanga eza pomoko ya mulayi na comprendre kate na lota kandoto wana a chaque fois na lota kandoto wana tango na eko banda ba prier tango na eko kene na Kinshasa e papa cher pasteur José Bougitu oyo tango a salinga délivrance ya liboso nde papa nanga abimi alobi que sacrifice ya salanga na kindwana point wana mutesala ka ke tango na zo tinda moto oyonga na tinda ke koma ke pa na ete ezaka ba ester ba ester ba ester oy tinda ka emema ke kenda kande e simba kaye mais sinon de asina sina zika na lembi na zo ebandeni na kosala te bien aimé il y a souffrance na katia vinanga naza mwa sinza mbape sa par la grâce de Dieu la sagesse naza mwa sinza mbape sa makas mais diable akanga nyosona kosa na katia mokilo ezaki ko marche te bien aimé c'est la souffrance nazo e bana sala nini te na tu na kanzambe na yebite le wana na yebi nzambe tozo mona ka nazo tamba nanga bien bivieza bien tout ça comme toza ozange lo côté nanda kozo mona koza na yo bien mais tant au komi na age moko ya yo moko koluka nde okomona ke bien aimé makambo eza ko marcher te makambo ezo marcher te jusqu'à point que un jour na ye ko uta na Kisangani na zalaki na rive gauche nazo kende siko na rive droite nazo mesika oyo tinda kinga siko na luka nzambe na komi na uti na rive gauche pa grand frère nanga nazo ke na rive droite sika na vandaka nzela nazaki koya ezaki nzela ya tombo ya cimetière tango nazo ya po naza koya makolo tema na lingaki na koma na ndako avante na moni garçon mibale bazali liboso nanga moko abandi kolinganga mususu azo sabi yo zo mona mwasi wana te mwasi wana ndira za mwasi ya mondo yo te eloko etikanga yango wana nazaki mutu moko soko linginga na kopeso ya adresse ya fo musika na peso pe kombo ya fo mais jour wana eloko baloba
et tindanga na pesa bango vraie adresse vrai kombo nanga parce que nanga ki na yeba ni nezo leka moko azolo ba non et puis le wana zaki na ba souki e belé abi ah tant on appelle ce combo ya fistine moninga na ya abi non combo na tika koyoka ngo na monde yote mwaso ya za mwasi ya monde po kitoko o nazo mona mwaso na ba souki e belé boy ah non na ebisika moninga na non moninga na abi non nge fona kende na mona comme appelle adresse nazo kende bango na simananga bazolandanga parce que na quartier au fait bazao ye ba kombo na ngate comme nazaki na bana grande sœur bazao benganga mama lek batu mingi na kabatu nyoso na quartier ba ye ba ki kombo ya festine te bazao benganga mama lek et pa na biso comme tozaki na système a kobimisa télévision soki ba théâtre de chez nous eza soki nini pon batu batala nga mutu nazao bimisa mais batu bazao ye bangate parce que nazao ko linga komi bimisa penza te tango ba komi ndesiko ba ituninga yoza naninga bite nga naza fistine na vanda kaba ah yoza mama leki ya pacifique wana za nyes nanga que son âme se repose à paix. Abi oh oza mama leki ngabi oui mama leki parce que ba yeba ke c'est comment une ti combo nanga ah mais fallo e bisa biso koza mama ngabi bon na yeba ndeni ke bino boyebi nga na komba mama leki ne a partir wana bien aimé na mata likolo na mitala na miroir na banjo lela ngabi seigneur qu'est-ce qui se passe na kacha vinanga et nazaki ne loko moko bien aimé na kota la miroir atenga moko na kacha chambre je sentais comme un esprit derrière moi comme quelqu'un. Donc, ce so qui miroir na téléphone a mis sur abattu ou bien na kota la pété. Et jour wana na mata likolo na chambre na bandio lela na mita na miroir menge naza na bandeko o baza plus même belle que nga na kata famille mais pourquoi nga kitoko na ngeza toujours en excès ce so qui na koti fo batu bakam. Nzambe na bandika ko mitungisa mais ça na luka nzambe. Un jour un bonjour Seigneur m'a fait grâce ya koya na Kishasa. Donc on a eu na Kishasa toujours avec ma situation ils ont marché té na zo ye baté né frère moko a eko ebisanga lo bi festine na bi ke nzamba lingio mingi il faut ya église et cela bien aimé na bandai ka ko kende na elo bi lelo parce que na za mona na ne lo ka ko kende l'église té à l'époque c'était que pour kende église batu ya pas nde bazo kende église pour na ko lukalipa mais moi j'étais bien. Bien aimé pour na lelo en tout cas na suki awa na ebete nzambe akoluka lisusu na ya na mona na bino toyokana to mona na pona loba parce que mi témoignage eza mulai par la grâce de Dieu na notre frère papi nzamba kosala biso ke na zonga isusu pona continuer suite o ezoya vraiment na sengi bino à chaque fois ndenge frère papi a lobi soki bomone mission yo surtout bana ba chef coutumier ba tunyoso bazana kacha kindoki. Bien aimé, biso bano to botami génération ya chef coutumier, toza bano toza sacrifié batete là parce que origine nangeza mtete là. Vous savez que batete les a presque village nyonso mboka nyonso ba chef coutumier bazar. Témoignage eza munene, eza makas, eze belé. Moyena landango na moko ndenge na kolinde na botami ndenini et ozala chaque fois tant on malobe koti na kata munoko na nga ndenge Saint-Esprit a conduit nga na koyeb sabino bomi tungisa te bolo bate mais oyo azaki na age a 10 ans pourquoi e koloba ngo na suka donc eza ndenge nzambe Saint-Esprit par la grâce de Dieu a kotinda na loba na koyeb sabino au nom de Jésus-Christ.